Mais Kimbangu bakangi ye na Kisasa kuna na Lubumbashi, alobi: "Bino bozali zoba. Kimbangu azali kaka wana kati na boloko. Yo mpe ozali zoba, okimisi ye sikasika. Soki okangi moto na yo mosusu kuna, otie ye kuna na boloko, nde Kimbangu azali kaka kuna. Kimbangu tokangi ye wana Kisasa, bino kuna Kisasa bozali zoba, azali kaka awa kuna na Gemena." Balobi: "Mais bino vraiment kuna na Kisasa, mbe kuna Lubumbashi bozali zoba." Kuna moto ya Gemena alobi: "Mais bino tokamwe, moto azali kokima na miso na bino, ndenge nini bokokangaka ye malamu te?" Oh, na Bwende bakangi Kimbangu, na Ekafere bakangi Kimbangu, na Gemena bakangi Kimbangu, na Mbandaka bakangi Kimbangu, awa na Kisasa bakangi Kimbangu na date yango kaka. Sango ntango etambolaki, ebe bato babebi, basoda bamonaki mpasi. Bamosusu wana bazalaki kuna Lubumbashi bazwaki mfimbo: "Ndenge nini bokimisi mutu wana?" Alors bato wana mpe bapesi na question na monsieur Servet: "Ndenge nini yo moto ozalaka gardien de prison kuna, ndenge nini okimisi ni ye? Justifiez vous. Bon, boya na baKimbangu nyonso tu wana, totala nano soko Kimbangu ya solo oyo ya Ekaferala ya kiti directement na Gemena." Bakamati ye, bake kosala comparaison, bango mibale elongi moko, molai moko, kolata na bango elamba oyo, mais bongo Kimbangu nani? Bango mibale balakisi mosapi biso. Bon, kamata oyo ya Bwende, nie nie oyo ya Bwende akumi, ah, Kimbangu misato. Bakei kotala, elongi moko. Oh, na kati na bino nani Kimbangu? Bango misato. Oh, makambo bebi, pesa bango mfimbo. Bake kutota bango mfimbo kuna. Bon, bakomi na Mbandaka, ah, akumi. Ah, tokotala nano bato oyo ya Ekafera bazali zoba, soko bakangaki bango eloko mosusu. O Kimbangu, Kimbangu sikasika, tokotala kaka. Ah, bakei kufungola boloko: "Bimisa nano ye moto wana, totala ye." Gaillard wana batala bango oyo bango misato basiba ye, batala bango misato, bango mine ndenge moko. Likambo nini oyo? Molai moko, zulu ndenge moko, emisapi ndenge moko, kolata na bango elamba na bango oyo. Makambo mabebi. Batindi télégramme nde makambo mabebi kaka awa. Solo bango nyonso mine bazali elongi moko. Yaka na yawa, totala ndenge nini oyo na oyo tokangi mpenza awa nde Kimbangu yango oyo bino bokangi kuna lokuta. Bakumi na Kisasa, bakuma kuna pamba te ntango wana prison ezalaki na Kitambo. Ah, ntango baye kaka esika wana, ale bimisa mbuta mutu wana bokangaka kuna, maboko na nsima na chaîne, kabakata bango nyonso tu na chaîne na bango. Batali oyo elati chaîne mosusu, moninga oyo mpe yawe ezali na makolo na ye, eza mpe na maboko na ye. Bango nyonso mitano elongi moko, molai ndenge moko, elamba na bango yango wana. Sikasika wa mayele matamboli yo Lubumbashi, ndenge nini wana? Bake kutuna: "Bo bino oyo aza na Lubumbashi nani?" Ndo kutuna biso te, botuna kaka ye moko kuna. E bino banani? Ah, Kimbangu. Mitano mobimba Kimbangu, ndenge nini oyo? Eh bien, bakamati nzila. Eh bien, sikasika wa botie ye na petit porteur. Bakamati avion moke, ale Lubumbashi. Bakumi kuna bango mitano. Ale bobimisa mbuta mutu wana, soko nani aza na raison. Ntango jeune homme abimi kuna, bango nyonso bakomi lolenge moko. Batala, Kimbangu motoba. Ah! Botia bango na boloko. Batie bango kuna na ndako moko, na mwa ndako wana bamwanaki moto nsambo, na mwa ndako wana kaka. Tokotala bango sikasika awa ndenge bango bakozali motuba kuna. Eh bien, bakokufa kaka na moto, pamba te fi ndako ezali moke. Ntango ekokaki, babengi gouverneur: "Yaka kotala baKimbangu motoba oyo." Bakende kotala, motu moko kaka azali kuna. E baninga na yo bazali wapi? Mbenga yoyo te. Ah. Kuna na Boma, eh bien, bakangi Kimbangu. Ntango wana nga naza na classe to kaka sango nde bakangi tata na ye kuna. Tata na ngai bakangi ye. Ah. Bakei na ndako ya papa kulutu. Eh bien, tata na ye tokangi ye, azali wapi? Ah, azali kuna boloko. Me bokotala te, biso olingi te bomona tata na bino. Ndenge nini ya kulungu kuna na Lubumbashi aya kokangama wana? Na Boma. Ah, bokende kotuna ye. Ale bakei kuna Kimbangu Kalunga, ndenge nini yo ozali kuna na Lubumbashi, bayokanga yo na Boma? Ndo tuna Nzambe. Ah, azali wapi? Boyibi te ndenge bakutunaka. Babengi nganga Nzambe. Nganga Nzambe, tuna biso yo nanu Nzambe, ndenge nini Kimbangu azali na Lubumbashi? Pamba te towoki sango azali kaka kuna. Awa towoki nde akangami lisusu. Kenda kotuna Nzambe. Ndo nga nayebi ndenge wana te, nayebi te ndenge nini bakotunaka ye. E réponse nini nako ndio yo olobaka yo ezali nganga Nzambe Kimbangiso ye? Eh bien, sikasikawa ah, bakamati, balongoli ye bilamba, bakamati bilamba ya boloko, balatisi ye, bakotisi ye na kati na cachot ya se na mabele. Ale kuna batungaki mwa ndako lokola kaka ezali boye. Alors batie lokola bureau ezali na likolo kuna, bakokitaka na escalier ti okomi mwa ndako wana. Ale kuna lisusu babongisi na kati na se na mabele, babongisi ndako, bakamati fer, porte en fer bati. Ale bakangi Kimbangu kuna. Biso ntango wana, ah, papa, bakangi ye na Boma. Ah, ya, likambo nini oyo? Mbuta moto alobi kalomoni wongako bakanga nani mavimpi kwana ngizi kulutala yoka te yoka.